na balandi émission congolais ya solo bozozo biso partout dans le monde na kati ya site na bino SK Monde TV. SK Monde TV est un site oyo et même la bino ba actualité ni surtout il kakana kini à travers Montréal Irano Kiala comme ça là kitoko bino mo bozo mona bino nyo surtout ba fanya Ivana Tanda partout bozali naza toujours wana humble servante na bino pour la servir bino parce que nazara mona musala na bino na bokasi ya boss na ngai Peter Bato ba bisuri Congolo mutu mukwamu que je salue en passant papa bambote belé sika ozwami lelo na kati émission congolais ya solo bandeko surprise ezali surprise ezali kaka nde na yesa bino ke tozaka na masolo toujours ya mawa pe ya pasi oyo ba congolais ya solo bazo souffrir nango ba memaka ngo na kati émission congolais ya solo poto ka solution na yebisa ki bino ke tango bozo na ba masolo aboyezo leka bokomela biso bopesa ba point de vue na bino poto luka solution ya kopesa mabota oyo ezo souffrir balandi émission congolais ya solo lisolo na zana ngolelo eza ya pasi pe mawa eza ya pasi pe mawa eza lisolo ya mwasi na mobali oyo balingana kana bolingo ya solo mwasi alingi mobali na ye mobali pa alingi mwasi relation amoureuse na bango emataki eye kosala ke mama a se retrouver na zemi ta mama zwizemi amemi sango ka ndenge ezalaka epa mobali ntango akenda sango wana epa mobali papa atali poche eza mokuse poche ezaki molai te amoni ke charge wana ya zemi akokanga te eloko ekamusi biso ezake mibali ebele lelo bakomi kaka soki mwasi ayeli sango ya zemi il faut ta mosusu aignorant mosusu eza ya ye te mais ndeko aignoraki te alobaki te ke zemi eza yanga te ayebi ke zemi eza ya bina aza na mbongo te mpo na ngai nalingi swati tolongola zemi swati oluka mobali mosusu oke ebambele zemi wana mwasi mpe atali ya bino ngai nakolongola zemi te eza lisumu naza mpe na posa ya mwana mwasi lokola mama na ye azaki envie mama abi te tika na bokola wana zemi wana mwana ngai malgré babali yo te tobomba ta koko wana un jour akosalisa biso napesi mbote na Jean Thibault isika ozali napesi mbote na balandi émission congolais nyonso tout Yvonne Ndiowa Ange Kolo Bidje na kati ya Paris na kati ya Bruxelles pardon bolimbisa parce que lisolo oyo nayebi ke soki ozala motema makasi te okotanisama ya miso toyebaki te ke makambo ya boye koza esalema na mboka na biso ti lelo ezali Ivana Tanda kosaka bino te parce que nayaka na bapreuve nyonso e na kati ya plateau na ngai nazala bakolo likambongo bazali mobandi komituna bakolo likambo nde banayi toza na mwasi awa toza mpe na mobali bapara ya mwana toza mpe na mwana awa esalamaki ndenge nini zemi ekoli papa akomi kote mosusu mama mpe kote mosusu koko abundani bandeko na koteka makala koteka mwa babiloko ya balabala kaka de façon ke mwana nga mwasi na zemi nakotike te mwana botani papa amona na kaka te mwana mwasi abomba pe vérité ya koloba epa mama bango ke zemi yango eza ya kotubu akosani ekutu famille na bango ke baviolanga mama azangi eloko ya kosala moyen baluka mobali bakangisa ye balandela na justice eza te la fille abomba problème wana motema naye mwana botani mwana koli chose grave balandi émission congolais ya solo mwana akomi na âge ya 5 ans mama amoni ke no makoki eza te na absence ya koko ya mwana ka ndenge adeplasaka mpona koluka mwa babiloko ya koteka mama azwi décision abino après tout aza mwana nga moko te tatani asundola nga mpe nakesike na orphelinat me na bando nanga oketali ekuna parce que naza possibilité te naza mpe mwasi nakobala nanga mpe mobali mosusu me na mwana boyo oza bacharge bandeko na ngai mama amoni ke no naza na makoki lisusu te apréféré kozwa mwana na ye kaka moko akende kotika ina orphelinat akomi kuna orphelinat kolo orphelinat ekotika mwana o makoki eza te boyeboye akosi kutuka za mwana moka baviolaka nga boye ka ndenge akosaka mama bato orphelinat bato mawa oyo babokolaka bana bakongolais ya solo oyo bazala na souci ya bana oyo babwakama bazwi mwana baankadre mwana na kati ya orphelinat mwana mpe akoli mais tango mama azaki na mwana aza kokanga bafoto na ye aza kopublie na Facebook ndenge ezalaka kopublie bafoto na yo na mwana papa mpe kote azalaki tellement azalaki toujours ami ya mama na Facebook aza kolandela mpe kaka bafoto wana ya mwana azalaki kozwa bafoto wana azoyibayiba bafoto azogarde bafoto ya mwana azotala évolution ya mwana nga akoli boyebo mpona kokemosika te lokola bango moko bazali sur place bandeko na koprofere oyo etikali
to yeba nanu na minoko na bango moko parce que on eza lisolo ba yeko betele biso ba betele biso lokola bango moko bazali awa bango ba yebisa biso problème nini ememi bango na kati ya plateau na biso balingi balande biso congolais ya solo ba yebisa bango nini balingi ba informer biso nini et qu'est-ce qui se passe entre bango mi balé parce que ato déjà na des familles ipandi oyo tozana famille ya mobali oyo papa mwana otoyo tozana famille ya mwasi oyo mama ya mwana et la fille mwana ngo babotaki azali na biso ezosala pasi makasi na okemusika te bandeko na sengi na bino pour s'abonner massivement na kati ya site na biso SK Monde TV pour na retrouver ba histoire vraie ya boya ivana tana kosa kabinete to kota kana kati ya mabota poto luka solution esika boyo kanyeza te émission congolais ya so na bino ba fani na biso to apportaka un plus na bota oyo bokabani ezali sans plus tarder bandeko ngai nazo bana déjà na famille ya mwasi parce que à travers bango nde to yeko retrouver solo oyo nazo bandana oyo ya bengami mwasi oyo aza mama ya mwana atana sima nga bonjour maman journaliste maman na yebi ke ozota la caméra na biso parce que bisolo to beti na kati yango na mutusi parce que nga moko na eza kolo bisolo te bio moto eza présente oko yebisa biso nini ememi bino na kati ya plateau na biso mpona lisolo ya mwana oyo yo moko kenda kotika na orphelinat et nini eyaki na nsima mpo emema bino lelo na kati ya émission congolais ya solo eloko memi biso awa mwana oyo aza mwana na ngai bandeko mwana oyo Sarah aza mwana na ngai akomaki na orphelinat parce que mobali oyo nazalaki na ye comme irresponsable aza irresponsable nakomaki na zemi na ye azwi akiminga awangani nga na zemi nayebisi ye ke naza na zemi alobi wana zemi na nga te me mobali nga nalingaki mingi na vi na ngai nina nalingaki na motema moko epuis ye moto andimaki ke tobota ekomi na suka nango awangani nga mobali azalaki na makoki te famille na biso pe makoki te na age na nga namoni ke napesa mokuma na charge na famille na nga te tamie naki kotika na orphelinat nde yango wana naloti Sarah oyo naki kotika na orphelinat. Merci, vraiment merci maman Nina, vous comprendre votre émotion. Balande émission congolais ya solo boyoki eloko nini emaki maman orphelinat mais likambo eza awa eza ke likambo ya papa na nsima kotala bafoto eye kosala ke moko ya bandeko na ye oyo bautaka libanda mboka bayaka akosala mwa badon na baorphelinat ase retrouvaki na orphelinat esika mwana azalaki atali foto atali mwana bino mais mwana oyo mwana zuma te tomonaka bafoto ya mwana oyo na telefone ya zuma na Facebook ya zuma to télécharger bafoto ya mwana oyo mwasi ne akenda na ye donc est ce que mwana aza mwana zuma te tangu ndeko amemeli zuma sango wana akomela bino na moni mwana moko place boye mwana wana akozanga mwana te par rapport à bafoto natali na elongi ya mwana aza mwana ndeko na biso papa ya mwana akiti ti esika orphelinat ezalaki a retrouver la fille amoni pena ke non aza mwana na ye mpona kokota na détail ye moko papa aza sur place a expliqué biso nini esepasaki na orphelinat na kokende na ye et puis nini esali ke lelo tokutana na bango na kati ya plateau émission congolais ya solo nazopesa micro na papa oyo aza papa ya mwana Sarah papa Zuma bonjour. Na préféré aux micro sur la caméra ou expliquer ma femme na partout dans le monde bazana pour ça ba yeba nini zo s'est passé au juste entre tous les deux familles. Tu dois courage papa expliquer na balandi na biso bazé courage ni na escroc. Je suis vraiment tombé baissé. Na niveau na combattre na média.
Moi, je suis monté comme ça dans les médias. Parce que baso finga o bako finga. Baso ba o bako loba. Na kotika makila na ngazi. Papa Zuma, problème ya makila ma ese sopani. Toza na posa to yeba nini e comme liyo tango comme esika mwana oyo sundola azlaki. Toza na raison na biso zako. Moi journaliste baso finga ngana za irresponsable. Si, vous êtes irresponsable. Mais bah il va pas sur direct kaki mwana. Je suis Moulouba. Na kotika makila na ngai kende te. On a vraiment la deuxième, c'est parce que je veux pas de moyens. Vraiment. Je veux pas d'argent. Et au métier que oui, on a violé qui l'a fait. À ça on a loba. La mise sur tout. Est-ce qu'on a violé qui est? Vraiment. C'est parce que je commence à voir ça même sur le Facebook, parce que publier que oui, na wangana mwana nanga, na viola ki mwana na bango. Naninga qui est mingi. Elle sait très bien. Les autres fautes. Il y a Kozanga oyoyo. So linga kaye bingo ngobo la Kozanga. Les salariés qui oui peut-être na kima et aïe bien très bien. Et s'inquiéter. C'est pas encore le moment ya kozwa mwana parce que je suis pas encore capable. Mais papa Zuma quelque part na ba kawana tout monde ba couple tout se protéger parce que ba makokina me monanité ya ko bota na ba kawana ba couple tout ba utiliser quand même ba préservatif de façon que tout éviter comme même anja batu angelo batu abimi na mokili OK tozana ba incapable. C'était ça on a senga qui et il m'avait dit que oui. Ozo senga préservatif ngana gibano na préservatif na ko préférer la caméra parce que ba fan ba condamné on a c'est ozo nga mwasi ndumba na ngai mwana nga mingi ceux qui n'abandonnaki ma fille ici c'est parce que j'avais pas de moyens. Aujourd'hui j'accepte baloba onu so bakoloba mais nzamba a témoin et quand je suis parti na se battre comme mobali nyoso abundaka parce que na yebe ke makila nanga quelque part ezoganga Makina nanga quelque part ils ont ganga. Je peux pas laisser moi nanga. Et parce que tant na page Facebook na ina za minaye mais na tia kombo nanga te. Na tia ki kombo mususu pour na contrôler que oui na tiki makila nanga quelque part. Je veux aussi mon petit frère. Mon petit frère on a fait que oui parce que si na okende je suis orphelin de père et de mère. Na yebisa kile kinanga na tika ke kuna maboko mutu. Que oui je te laisse. Il a encouragé tout la bêtise, papa. Parce que là, il oui. On a besoin un jour de récupérer moi. Est-ce que du petit frère, il fallait pas natika. Mais maman, tant on a accueilli, on a bondi le coin mobali. Le coin mobali, n'y a pas bundaka. On suit pas moyen. Pourquoi pas dans son grand moi? J'ai tous les dossiers où on a fait au bon place où bazale battre moi nanga. Et ça le quoi pas preuve to comme mon les dossiers qui bango bazo finga moi nanga bazo finga moi qui est irresponsable. Alors elle, oh ce qui n'a maman n'a pas envie. Je ne pense pas que oui ce qui ma mère il était aujourd'hui en vie. Nanga na saboté moi non. J'ai des épreuves on a la photo. Maman t'a tchakizé mengo. Obe ba parents no ba tchakizé mais papa no t'a tchakizé non. Je pense que vous avez caché à l'hôtel de ville. Merci. Ok. Bazo reconnaître que oui, ngai nde na sa papa ya mwana. Et puis il faut les autres. Bazo reconnaître et bakene na aide o eza test aide na moyo. Test aide na moyo. Ah OK. Vous avez test aide. Et ça wana. Et bazo la que oui, mwana sa mwana nanga. Na expliquer que bato au moins on a problème nanga. Que oui, les lots ban et bien parce que comme ma phaseur, ban et parce que comme enfant de la rue, bah ça abandonné, c'est parce qu'il n'y a pas de moyens. Je suis un licencié. Na minute au phase Zuma to ko loba que orphelinat va confirmer yo, ba sali test ADN va confirmer que moi na za moi na yo, ba pèse confiance que ça papa ya moi. Donc souci na ko na minute ezani. Eloko nini oyo oyebisa balande émission que ya solo et problème ezani nini oyo to que la solution à maman enfin le banane na zo peso adagio
comme un vrai militaire. Au moins, les pays, ils ont la guerre. À moins que l'étranger va se faire pour battre le pays. À Rosalani, à côté de moi. À Okene, pour abunda, pour Nambokanaï et à récupérer Mbokanaï. C'est ça aussi ce que moi je fais. Si je suis parti, c'est pour nos bunda, pour nos mois. Étant donné que je suis capable et je suis venu prendre ma fille. C'est ma fille. Ma fille est coulée dans les autres naïs. Et ça ni à maman naïs et ni à pour connaître que merci beaucoup, merci. Je suis venu prendre ma paix sans moi dans la question. J'ai des moyens. Un grand technicien, il y a accompagnement, il y a mon nez, il y a mon cannabis. Il y a l'état peu de soucis. Merci vraiment, merci. Merci. N'importe quoi. Merci, je fais un problème. Débat mon corps, ils assument. On ne peut pas venir au niveau militaire. Non, médias, c'est pas c'est ma fille. Mais il faut dans la zone. Il faut dans la zone. Maman journaliste, s'il vous plaît. Ils ont pas si peu mawa. T'as la moine à eux. T'as l'angaï, t'as la grand frère. Mais c'est vrai, à moi, on a vu nos malgré que Botika qui est. Au moni, nous avons passé. Ah, grand frère, toi, il est d'abord orphelin des pères et des mères. Ce qui le bimaki, ils ont dit pourquoi Akenaki Konoka pour Ayeba Kike, Atiki, Makila n'a quelque part. Dans les locaux, nous avons grand frère. Partout où il y a malgré toute place où il y a un orphelin, même un coquille et un makina dans le monde. Parce que grand frère Azaki Libanda, à tout moment, tu as un téléphone, tu as un solo, tu as un boni moana dans la maman. Maman, même si tu es responsable, les autres, c'est que tu as récupéré moi. Ce qui même je suis capable de on est prêt à vous foutre à barreau de manger à ta part. Babi pembe na ingano kala Montréal musale zo sa makitoko na makasi ya suri Congolo mutu mukwa mon boss mon patron mon boss ba mo gros bisous à toi papa musala problème oh yo site oh yo sala bah c'est la femme c'est tout bas que tout dédommage ça va congolais c'est pas normal jamais pour le makambo s'il vous plaît jure devant Dieu j'irai devant Dieu je suis prêt à vous foutre à Nyoso tout je suis prêt à vous foutre à Nyoso tout je suis prêt beaucoup de filles ont besoin de filles j'accepte mais je suis prêt à faire on c'est tout bon au Sénégal ok on s'est calmé on va la solution donc toi tu me cites tu es mon frère là ton frère attention justice. Est-ce que nous sommes responsables de nos affaires? Maman, c'est pas normal. S'il vous plaît, Toluka Kinya. Dans l'émission publique, Talabino, balade émission congolaise solo partout dans le monde. Bazan la posa, tous la solution. Parce que si comme moi Nazali Yaya, Batia a trouble été. Pour moi, noyo, le cola, Makila Naye et Zananzota papa. Donc, Makila Naye et Zananzota maman. Il faut bino des familles, Boyokani et Zala. Tous on a posé tous qui me maman, quand la passe, nous sommes quittés. Avant de faire ma campagne, nous avons fait ça. Nous, Koko ya moi na micro, maman, oh ya beaucoup la qui moi né, moi si nazena. Maman, bonjour. Bonjour. Malgré aux alikolo. Nazo linga roza kimia muke o expliquer public o bazo talayo partout o bazo landa yo
ezaki ndenge nini et en plus souci na yo eza nini. Courage. Merci maman journaliste ndingo pesi mama. Tala caméra. Na pasi makasi. Moi mobali asaka na ngai. Na bota bana na mibale bango mwasi na mobali. Natangisi mwana nga na pasi. Na makala. Bazo tsola. Bazo seka. Lobi le kambute. Bazo teka pona venir à lobby ya bana na ngai. Mwana ye mwana ba violer ye. Mwana nga zaki vierge moseka. Azalaki moseka. Aibaki mibali te. Natala bo mwana makili ezotanga. Ba violer yo mama violer ngai. Mais mobala mona ebesika azalaka te. Mama. Kina mwana hôpital mwana zala zemi. Yasolo. Ah bon? Ndeko na ngai. Nina. Pasi ya motema. Ngana violaki yo. Ngana violaki yo. Ndeko, eza pasi Ngana violaki yo. expliquer bino. Ngana violaki yo. Eza likambo koleka esiko toloko andimi toleka na esiko bandeko bopesa nga conseil. Na omwana mobali asali oyebi pasi ya zemi bakaprice ya zemi oyo nyonso mwana bandaki kotungisa ngai nga mama nateka makala souffrance papa banga kufa tika bango mike bandeko na ngai ekoko lelo oyo mpe ntango mwana botami mobali amonana te. Maman, si, pardon. Maman journaliste aviraki yo te. Là, ma confusion. Maman, pardon, s'il te plaît. Papa, s'il te plaît. Pardon, maman, la réponse de papa. Quand est-ce que papa est la responsable? Hein? Parce que au Léli, vous expliquez l'histoire, on a si innocence, on a si combien aucun qui bunda au lukopo na moi na yo, au tika qui change na muntu oyo à sentaki. Hein? Quand est-ce que papa est la responsable de la réponse? N'est-ce pas que tant au senté déjà, au commis papa, il faut avoir ma responsabilité à main. Tu vois comment porter, comment? Tu vois comment recevoir, comment? Mais le long, il faut faire croire biso que non. Donc, au tika qui n'avait pas mon moi bokolo, auquel Lukambongo, c'est pour que l'on y ait na audacité. Nous avons courage. Na audace aux anango, au bique non, aux soit moi. Quel que soit ma qui l'a aux autres tout à tout, soit disant adé. Et talingaïté aux soit moi na té. Aussi moi na voyager. Voilà bisio. So ça fait. On m'a dit banga la botama. Tina komi wembali bo soit moi la mutaba. Ya tolo munene bo irresponsable za yo. So ça fait na no beto. Na muta trouble au ça na raté. Na beto makati. Est-ce que yo responsable yo? Si vous êtes responsable yo. Vous êtes responsable. Yo, c'est là s'il vous plaît expliquer yo. Yo ko bazano na sous-vêtement ba osomela. Yo, c'est là. Lipa etongo ba osomela. Yo ko lia ozana ntile le pana. C'est là madame. Ça va expliquer yo. O kata même sous. Yo ko continuer tenir sur la yebi na la. Maman, on se le basa muninga na ye nyonso wana yo epesanga responsable eke somba sous-vêtement nasomba lipa ya nini yango nga mnazala mama na nga vie ana mai na makila makasi. Ah bon? Yo êtes responsable yo. Quand tu sois pesé mi chamo na batu comme ça il va charge wana ndenge za yo. Yo. On va déjà la vie na yo. On va charge yo. Yo lo ba mama pasi pourquoi mama tika mama. Nalika malongo epesa ngo pasité. Yo ke ko chola nga irresponsable. Papa, nga fais la mataki l'uzizi la dernièrement. Na kila tuni dambe la bi dambe. Li kambo mo sa ni on a ko biba. Na li bota la mate. Yo ke rappelé. Ça c'est une famille ça va lien. On peut la gâteau, escroquer biso. Asali biso ma bouina famille. Papa la bête. Après biso la bête. La parole de la merci vraiment nazo rappeler que boza ndemso na Escamonde eza site oyo eyeli bino bama solo ya sika babi mupepa sika pembeni ya Mombose Suri Kongolo babi Peter Bantu mutu moko malamu babi mutu moko bien papa grâce à toi nde musala yosa na makasi boye vraiment bino nyonso tout besoin de biso bo s'abonner massivement obo rataka te ba histoire vraie babi na kati émission congolais ya solo li solo ya hasard ezalaka te tozaka toujours na ba témoin baza sur place ba kolo li solo baza sur place ndeti li solo oyo mpona bino bo benga biso na ba numéro affiché na sa ba écran na bino en tout cas bo pesa ba point de vue na bino parce que tozo yeba tenga pena na train na katikati na kote la nana
na côté la papa ou asundola ki mwana tika ki zemi na libungu ti lelo azo déclarer mwana na ye ou bien na côté la maman oyo abima ki pe irresponsable ya kozwa mwana okende kotika na orphelinat to côté la nani bino bolobino na minute oyo mwana oyo est-ce que mwana ngo azo reconnaître papa comme papa na ye est-ce que azana affection ya maman to zo ngana mwana la fille bébé bonjour kombo na yo nani kombo na Sarah tala caméra est-ce que oyebi comment maman na bino kombo ni nani Maman Nina. Comment maman na bino maman Nina tala nga siko papa wana vani na suka kuna kombo ni nani aza papa na ote tango yaki kozo na orphelinat ayebisa kioni ayebisa eloko te bandeko botala na décret botala na mpasi ya boye douleur nini mpena eza na kati ya mwana ok bana basengaka te babotama na mokili biso baparent nde tozobenga bana na mokili momoni nokobenga mwana na minute omwana ayebi papa na ye te mais papa asalisi na baexamen ya ADN po aconfirme ke mwana ngo aza makile na ye po alakisa bapreuve ndenge alakisi biso bapapie nyonso to awa orphelinat bandimi ke aza pere ya mwana bandimi kolibere mwana mais mwana yango ayebi ne ata papa te bandeko lisolo ya boye vraiment biloko ya boye ezokontinue kosama na kati ya mboka na biso itu malemba papa Lafayette malemba na flat hotel Bobimba Lafayette maman Ange Kolo Bidie na kati ya Bruxelles besoin da émission congolais ya solo oza numéro 1 ya bafan émission congolais ya solo tant que moi si esali yo ndenge nini ivelo ngeo na kati ya Paris patuka bangu Grand Dioko biloko ya boye maman Ntimba Anne Bayaka vraiment botelanga na biloko ya boye ezosama na kati ya mboka na biso douleur oyo mwana akokola nango na kati ya motema kotala pela biloko oyo ezosama na kati ya plateau et puis mwana nde eza boye azozwa deja makambo azotikala na babiloko na kati ya moto nakoloba mingi te nazoluka nayeba décision oyo famille ya mwasi bakozwa parce que jusque là mobali azobaki aza mposa azwa mwana eloko esalaki mpo atika mwasi ezalaki mpo na kozanga makoki elelo azwi mwa mbongo na ye ndenge aza boye akomi mwa mvama na babiloko na azosala vraiment akomi kose retrouver aza capable sikoyo ya kobokola mwana na ye mais famille ya mwasi bazoloba nini azonga lokola responsable numéro 1 ya famille eza maman ndeko mobali alobika aza mposa azwa malgré odepasaki na maloba na yoki alobi même ke aza prêt ya kondima kobala même mwana soki bokolinga abala mwana donc ozongisa oyo obimisaki maman olobi nini mpona koluka kimia bala jamais merci maman journaliste na opesa mobali mwana koko na nga oyo te na bota ba mibale naza na mwana mwasi ka moko mwana oyo Sarah abakami lokwa mwana nga misato soki azalaki mobali ya solo etake nga mama abi mama naza mosala te eninga ozande ye mosusu mais ya wangani mama bokanisa émotion wana na kwei naoteka lisusu te mwa mobali oyo avandi atie mandefu tondi mutu mbanga lokwa mobali ya solosolo ata bapake boye aza leloko te mais tobimi na plateau tosala ngai na bokilo abangi ngai te na ondimango te ondima te nakondima te nakopesa ye mwana na ngai pete nakopesa koko na ngai te soki azali mobali ya solo aya na maboko na ngai take mama nangangi nasukani nasuka bakokilo bibisanga mama oza mama journaliste oyo eza mosala na yo biso nde toye na plateau na yo po toavue tobimisa oyo toza nango omoni mama espe oyo yo lelo olobi ke non mama bosunga ye bopesa mwana akopesa mwana na nini amesi mpe balia koteka babiloko na ye baperiode akosomba safu na ye akosomba mangusta na ye akosomba babiloko na ye bamarakuja banini akosoka na niveau ya rond point ti mama espe matia ti matadiki bala barisque batransport azwaki ezali kokwa babisalaki biso charge soki esukaki na nga moko opo nga nde alelo kwa nga na mona suka na ye soki esuka na nga mo mama espe azwi barisque tala kolongwa esika oyo tozalaki na kotanga kombo te tikokoma matadiki bala c'est pas peu de choses lelo ya boya ta mama soki naomona mwana mobali oyo nazoka mposa lokwa nakanga ye na nzoto bandeko na ngai balimbisanga eza foti na ngai te bopesanga foti kenga nakende otika mwana ofeli na ndenge nini mama na bisanza na mpasi
mobala liboso olinga ngai eza kaka Zuma tolinga na ye na ye na molingo solo ezaki volonté na ngai te naketika mwana na Felina nabomela bapara na ngai ke tolinga lengi nakosai kaka puke aviole nga po babande kolinga Zuma mais maman lina quelque part ezaki possible maman lina quelque part ma journaliste Zéréa yango nalobela famille na nga kabomoki aviole ngai nakende kotika kuna na Felina bopaseleka ekili puta moko epi Zuma aza na eloko te nalinga naza nini namokamonaakalamu tanaza nini ata bino Felina nde ebatela bana Felina nde ezungaka bana mpona kolia balimizanga nakifotanga te mbai nanga nde aza mabe Zuma aza mabe ata pasi yango balinga baoke kosala kiporter babokola bana bango me ya wanga ya boingai nalinga nasuka wati so nga nazalaki olinga oketika mwana Felina te mpona lembaki mwana tina lembaki zemelo keti obotaki mama ya mwana yebisi biso sikoyo mama alobi akolibere mwana na Zuma te Zuma na miniti andimi na ye azwa mwana ye azongisa oyo bino bodepensaki mpona mwana ye arécupere mwana ye akili mpona yo mama moboti ya mwana olobi maivana mpona mwana Zuma azwa mwana te po amoneli mpasa mwana te ata aza makila na ya kozwa ye te mwana kolebala ye te mwana kuta azolobaki ayebi ye te papabota ye te oteka koko na nga te azwa ye te oteka koko na nga te merci vraiment merci tozoluka solution papa leki tozoluka solution boyoki décision ya famille ya mwasi balobi bango lokasi badepensa déjà ebele et mwana sa akoli akomi na age aza nango sikoyo badepensaki déjà bakolinga te bazwa bazongisela mobali donc na pasi oyo bango bamoni mama abi abakisi na nombre ya bana tozozonga sikoyo na famille ya papa leki famille wana baboyi na bango kopesa bino mwana parce que bino bobwakaki mwana boboya kosala kiporter ndenge balobi mpona kobokola mwana merci maman napasi na motema omoni lelo baotraite biso de la sorte bakoaccepte elo esengi napasi parce que mwana na biso alobi ayebi papa te c'est tout à fait oui c'est vrai oui ayebi ete azemi afélicité bango le problème eza grave mama na ye moko aoreconnaître soki aza moto lina azoyepa grand frère nanga tala grand frère nanga etaza nango oyo nyonso to bandosola na grand frère nanga lina oyo ayebi baloba nini oyo basolola benga ya lina polite famille yango lolenge yo na okipe na comprendre que ozabe na okipe tata uzaliboma azaliboma tala ngada 2 mois ngada 2 mois ba internenga yo bando boto besi ba internanga yo ngaba ba interne dans 2 mois ngaba zo internenga yo bando boto moto kana ndo batata ozo ba so ni ba internenga grâce ya grand frère ba internenga dans 2 mois eza pasi et même si tobe irresponsable mais na maloba ya mama na ye azobimisa awa nini akilai kotika mwana na orphelinat même si kokone naoki jeune wana mobali parce que bolimbisa ngai eza koloba te mais azaka inutile na société parce que ana toke pas docteur bila te moi il faut ba interner nga na inutile mutu inutile ba interner ndenge bazwi mwana oyo mama baki kotika mwana na inter est-ce que bana koluka ye nazalaki te na voyage ata mongongo mama anda ekosala bokotika mwana na orphelinat na biso na bango lelo biso grand frère azwi possibilité de koaccepte biso na bango même si bato baolanda biso parce que ya soni toyeti na télévision ya oloba esanga na pasi parce que na biso na bango biso tobimaki bairresponsable ya avant on comprend na sikoyo toyei kozwa charge na biso tozwi mwana wapema tozwi na ndako na bango te tozwi mwana na orphelinat na voyagaki nazalaki te na eta nini tozwi mwana boke tuna na orphelinat papa grand frère nanga oyo auti kotika basaki ya sucre même bana oyo baza kuna na kasi babénéficie na grâce wana ozokomprendre oyo tozoloba kaka ti baozoloba atiki mwana tani mama ya mwana même si pasi eleki atiki na tami nazalaki te na orphelinat
eza soni eza pasi soki toza biso olinga mwana bango te soki olingai mwana oyo te tolinga toya te tolinga toya te bango bato bakiseli mwana oyo aza na problème à mutu toza na plateau toye po toluka solution na kati ya plateau ya émission congolais ya solo tolingaka désordre te tolingaka nde so moto aye na problème na ngai ensemble na batelespectateur na bafano bazotala biso tozwa solution toza na mposa boyokana bino mibale mpona futur ya mwana oyo aza mwana moko aza nanu na pasi na mutu parce que na kati ya mutu na ye azosouffrir parce que mama te azosefika papa te papa ya mwana papa Zuma malgré badémarche nyonso osali malgré nyonso to osali mpo ozala convaincu que la fille aza mwana na ye e na minute oyo oyoki décision ya famille ya mwasi bakoko ya mwana oyo bakolisi mwana de 0 mwana libongo ti ndenge akomi na age baboyi na bango ozwa mwana eloko nini yokoloba lokwa libongo suka mikro ezepa nango ça me fait mal au cœur. Vous m'avez appelé à plusieurs fois autour de ça, la débat à moi au plateau. On a commencé la débat, mais pour la solution. Solution, ouais. Mais na moni importance na ngote. Parce que décision où le bazaki nango banda kama. Ti siko ba continuer kana. Siko tina ni to ya na plateau pour to sur la makambo. La traiter nga au bako traiter nga wana. Merci. Et dans une décision, la première chose, on se présenter des esquisses. La bateau tout va zolanda. On a dit un message où et la famille a RC. Maman et moi là. Olobi ni papa, olobi ni parce que le train na ngoni sa kotanga ngomo ke na suka émission biso. Merci. On a souvent balobi dans le kion. Comme non, la vie continue toujours. Le corps a décidé de moi. Parce que Nazaï, moi, on a accusé, c'est parce que Nazaï n'a pas capacité. Mais aujourd'hui, nous avons la capacité. Mais tu ne peux pas appuyer en côté, papa Zuma, qui est ce qui os ma coquille, il faut voir un zémi, il faut que tu sois assimé. Parce que la ONG, parce que nous avons besoin de moi, nous avons 20 sacs de foufou, 15 sacs à Wassango, la peste vraiment enveloppe. Le corps va garder qui moi, la peste vraiment enveloppe. Voilà, tu dis orphelinat. Il y a 18 000 $. 18 000 $. Et na sengi bango, besoin nyonso oyo bana wana bakosala nango, baya nango etango. D'abord, on a payé bango hôpital. Non, bon frère, il va avoir bon frère, bof, s'il vous plaît, il va avoir privilégié de moi là. Il va privilégié, bon Félina, bah, Moussoukouna. Ce qui n'a là qui a récupéré moi, parce que pendant la Kina, n'a pas pu qu'on engagement et parce que la compagnie a pétrole où on a travaillé, n'a pas DG accompagné. Jésus. Bah, c'est il faut nous avoir aussi. Nous avons tant de choses directement basées sur moi. Le coup, nous avons maquillé maman. Nous avons fait ça dans l'hôpital libéré. Notre hôpital maman et ça coûte. Il fallait pas dans le grand mais tu quand même dans le grand pour la salle de boli pour la salle de na bateau bazana bande boni na famille na ngamoko. Bateau au bauti ko kufa na mai awa. Na sengi gouvernement na biso. Na ebisi bango.
bato wana nyonso wana charge na bango tout nga na ozwa yango pe ba famille na bango nyonso tout na za ko maman soki nazo sala ngo nyonso c'est parce que naza moto bato na uti na souffrance na olinga te na mona na bazo souffrir vraiment tant que tozoya awa je pense que mon équipe vous avez biso mingi na kutani na 3 personnes basali accident awa oza ba cas grave mais nous on a ngaliema et na zuba charge na accident va informer biso oui ba pesi ngai et sali quoi 22 000 Maman dit qu'elle a bof. Na boy kola ta chimie na boy kola. C'est que moi je vais demander et on a posé une décision il y a souka après maman ko yesa wa ke oui na bala na kaka ngai na onozwa charge mwana ngai à 100%. Biso tolobi bongo te yo ka bof li ka mnyoso asola kala mia be. Décision na ngai ngwana ya suka na tikeli bango mwana. Malgré ba démarche no surtout na sali nzamba lola asa témoin. Tant que tu es là pour épais sur Kanda que tu as là et ça pour moi la bica la connaît pas le papa tu vas nous oui la moi na tete makila ba tu biso to roboko la te toi makila na yo yo ko profiter pour ta mérité je suis un chrétien à mériter je suis vraiment un chrétien maman le fondation Zuma et Salami le fondation Zuma et Salami nazo iloko ba na tiki moi na mena ko ke sam kana na leza oh nyoso za ba poser ya mwana moi je vais tes beaux frères za mwana yo vraiment merci l'émission congolais à d'autres la miable Zela. On est les tout maintenant pas nanga. Oh, mais dis attention là mon frère. Bon frère. On met examen papa ne qui a moi na papa ya moi. Non, si on a nini yo za papa ya moi na ngana za noko ya moi. S'il vous plaît. Tu vas refumer de petit kala dozo moi. Au manquer un respect. Je peux pas. Là, je dis, moi, je suis bien éduqué. Là, tu as manqué beau frère Zuma. Là, manqué beau frère Zuma. Tu as manqué yo. Yo, ça pas ma journée, c'est ça. Tozolanda tindi banda parce que na moni famille ya moi si babaluki na sima décision mobile bino aza d'accord atikele bango mwana moi ça baluki ayoki déjà que mobile ya bonga mobile ya komo simba akobina moi eloko moi ça bino andimi babongisana mobile na ye en tout cas il y a no kiala ko kata caméra tina mama nyoso ka faute na bino nyoso fili banda bolandi bino moko bandeko na ngai bolandi bino moko bomoni ndenge famille ya mwasi na suka bayoki ke Zuma komo sima mwa mbongo bandimi na bango pena ke non mama alobi ke non soki moyen ezali Zuma bala na mwana ya mwasi andimi na bala na mwana ya mwasi parce que soki bazoki charge nyonso tu wana po bayeba ke mobile azana mbongo te mais lelo mobile ye wana komosima pe moi eloko asali badon minene pourquoi pas à côté pe bomengo wana mama peut récupérer tam so longa mama na mbongo wana ya passe OK so ba makala ba biloko wana msusu tout et quelque part tozolo bana bino bandeko na biso bozolanda biso na bike bolande émission lelo bo sepeli tozo pesa conseil na mobile oyo monike no soki okoki nanu te soki okoki nanu te makoki eza te kokeluka kobota na mwana batu te po biloko boye komata biloko soni ya boye vraiment na ba congolais est-ce que na bamboka msusu pena bisika bovandi biloko boye munde da kondi mapena atie moi 6e après atiki après ya kozonga après soki 12 ans plus tard ya lo bakeno na yeko zo mwana nga et na yo pe mwasi mobile aye pa na yo omoni bien que mobile est en position te on dimi na yo vraiment au comment tu vas rejoindre zemi on s'est protégé te on dit que zemi na parole mbala bien que mobile azako ko s'est protégé mais moi si aboyi on ko utiliser ngalo ko ndumba te et na za moi si na yo zemi eye maman no abundani a aider yo oboti on dit ko ketika mwana no felina donc na place onyo kwa ma oteka ta babilo ko mwana zako teka oboko la mwana na yo na minute o mwana na za affection mama te aza affection papa te malgré ayebi ke komba mama nina mais affection eza ba ma sœur ba ma melo wana ya orphelinat en tout cas esali pasi na bino nyonso botali biso bobenga na ba numéro wana bo pesa ba point de vue na bino toza na posa ya ba conseil yo to ko pesa na couple oyo parce que baza ko to couple te conseil ni to ko pesa Zuma conseil ni to ko pesa donc mama nina oyo asundola ki mwana et famille oyo bazo boya ko libérer mwana
En tout cas, bozaki ebele, bolandi émission congolais ya solo na pesi bino ba merci ebele, merci vraiment na mon boss Peter Batou, merci vraiment na Batou nyoso tout ba fan nanga nyoso partout dans le monde, bozé belé belé. Famille Malemba Mobimba, là je vais Feliciana Malemba depuis Angola, na kati Luanda en tout cas, bozé belé. Ceux qui n'attendent yote yeba koza toujours na mutema. Hein? Yvonne Ngyowa, ma copine à moi, Yvonne Ngyowa, bah gros bisous, na kati à Paris, moi c'est à Pembe. Y a pas tout, maman Anne Bayaka, famille Mobimba, y a Jeff Ilunga na kati à Paris, Bozé Belé, en tout cas, li solo ya lelo, et ça linga moko pasi makasi na mtema. Na tiré na ose la réaction na bino, bobenga, bokomela biso, en tout cas vraiment bino nyoso tout. Na lingi bino mingi na sengi na bino bo s'abonner massivement na kacha SK Monde babieza kaka moko ya Souris Congolo Peter Batou mon boss mon patron pembeni ya Irano Kiala Montréal cordon ya sito vraiment na confirmé musala kitoko Jean Thibault Eco RDC Yaya Mutu umela na yo zala toujours wana na pesi bino stumbote mingi na lingi bino mingi ngana bino tokutani à la prochaine.